bonsoir, ebele. Nazaka moko ya bino Fatou Étoile d'État ndeko na bino, mwana mama na bino, mama leki na bino, mama kulutu na bino, koko ya bana, o babengaka batata. Vraiment ekozala malamu mingi na 7 minutes totikali nango soki tozolanda nzembo ekosala biso bien balobi Jean-Nicole Kamba na pointe, Moule Kanda na pointe, Désiré Victoria ma copine na pointe, Mosel Nazambe Sylvain Mambi na pointe, Louis Kiambiavanga donc na pointe. Bana mama balobi ekozala malamu mingi pona ko partager na bino ya bino d'État ndeko na bino ya mwasi mwana mama na bino, donc alobi ke azal na ligne. Donc soki to ko partager ba vidéo to yoka mukeser na biso Marie Misam o azal lisusu na bombo ite me misala na yende tikala koganga na sima miziki ne yango to yoka ngo ti lelo me kote yake yi misala na ye yasalaki ekolanda ye na yango tolobi soki tosalaka misala ya malamu yango nde mutelandaka biso na ntango ya suka. Donc misala ya mabe efutaka te parce que après la mort tozalaka lisusu na vie mosusu. Donc vie wana esengeli ke makambo tosalaka na mokili tofuta yango kuna mutu moko te akosekwa d'État lobi mutu moko te akosekwa tozala mutu moko asekwa ezali ye moko Yesu Jésus Christ de Nazareth andima kokufela biso andima sambwa andima ke babeta ye bamemisa ye kutu kwa oyo bakoki komemisa te bakata ye bilamba tikala na tiliki ya pamba po ete biso tobikisama mutu moko aloba te ke otenga nalalaki nalamuki nakufi na sekwi na nga azali te ata bapaster oyo baleisaka biso liloba bango mpe ntango asuka bakokende na maison de repos mutu moko te akokota place oyo bango bazoloba ke nalalaki nalamuki na liwe sanzi ngai jamais toza kaka na nzambe Jésus Christ de Nazareth ye moko nde liwe sanzi ngai dans 3e jour moko te oyo akokoloba ke non nazokufa mpona bampate na nga apres nasekwa nalamuka bon après topesa ngo soko kombo nini toyebi masolo wana te toyoka nano Marie Misambo kozala biso malamu mingi mpo esala kaka bien na poko ya lelo. Balobi nzambe ye moko mutasondaka le cœur et l'erreur. Okoki kobatama ndenge nini meza na mutu moko ayebi biso koleka. Mutu ayebaka te kaka po aza mutu me nzambe ayebi mutu tina kata ressource na ye. Donc kasi makengo ba bonsoir ebele. Ce qui bina nzema Marie Misambo kozala bien ata toza na nzela to uti bakayu toza ya kolemba tolobaka ke nzambe merci po ete après midi ya lelo po bato bazwango eza passe ba misusu kutu soko totali bazozwa après midi ya lelo bazopangusa bango mitoki ya kopangusa misusu ozomona moto eleki totia mai totia elamba totia na likolo po kaka température ya moto ekita me biso na bino toza na Facebook tozotalana tolie tomeli toza na kimia toyebisaka nzambe makambo. Babi Julien na Franck ba bonsoir ebele mwasi ya mokati na suki munene na mboka ya Rotterdam. Donc batu nyonso baza na besoin kokata suki banyokwama na bango te toza na basalon ndenge na ndenge salon Franck azali wana penda misapeni ataka mitu ya bato po ete mitu ezala propre. Toyebisa bango ke toza na nzela d'État za déjà oh baza na nzela bakota Natacha Kidiaka ma petite sœur ba bonsoir ebele ma fille. To se rappeler lelo na nzembo Marie Misambo po esala biso bien. Bapesa bato bakombo ebele na mokili bato wana babengama bakufi. Okoko benga chéri no je t'aime banda lelo ti lobi sora le bel décevoir yo akobeto kiboto. Mais ce qui kombo ya nzambe o to bengaka erreur surtout azali numéro moko ya au secours otoku ko bengi na tongo to bengi na midi to bengi na pokwa ya ka sala makambo muto ko sala te. Sylvie Mwamba ma petite sœur na kati ya internet babi na Facebook ba bonsoir ebele mama la promédie. Ce qui te robina nzema Marie Misambo kozala bien.
Yebisa bango ya biso d'état azali. Nalobi mutu moko akosekwa na kata mokili oyo te bobele moko Yesu Masiya ndima sambwa mpona ntina na biso. Bapota la munoko na se ya nkuba bapesa ye vinaigre amela na place ya mai. Imagine toi pasi ya modèle wana. Mais na suka nango alobaki nzambe limbisa bango bayebi oyo bazosala te. Tobenga toyebisa bango toza na ligne déjà. Yabino d'état aza na ligne. Balobi Jésus est le vrai pain. Jésus est la manne qui était cachée. Et dans ce salle ranga pas si Sylvie Mwamba. Soki te mais na tele maka na zombi na bomo la ndenge na binaka. Mutayebi secret dans so Carole Changam. Eso yo Natacha soki tokoyebisa bato ke ya biso d'état aza na ligne miyake balobi ba bonsoir ebele na d'état. Capitainos joueur balobi David ba bonsoir ebele d'état zopesa ba bonsoir ebele. Naza wana naza pona biso toza wana tozo sungana toza kaka kokabola ndambu oyo ayebi asungi d'état pe ndambu ayebi tosungani mutu ayebi koleka mutu azate. Kalate toza kobanda tokanisi sœur na biso Marie Misam. Sandra ma petite sœur Bigane balobi tala kaka yo ça fait longtemps obwaki sa grande sœur na yo mais nazo compter au kaka na cœur toujours. Ba bonsoir ebele na famille mobimba na kati ndaku na Anvers. Jamais mutasenga eli papesa libanga. Mutabokila oki ko promettre yo lelo na kopesa yo. Et comme nango lobi po pesa yo tete safi eza pasi mona komi ko yebiso yaka lobi lobo okuna parce que azali mutu. Mais toza na mutu moko yo dani azobongisela yo butu na yo kinga tongo azokengela yo azobundela bitumba o mutu oki kokota te. Nzamba za malamu. Nzamba za malamu. Tosalaka misala malamu na mokili oyo. Tobongisa mikolo na biso na se na moi lekeke. D'état na bino alobi lelo aye penza na makambo ya makasi te. Nayebi ke batembele babengi nga nkuli te tolingo sala biso nini nazala likambo kosala biso te tokabolaka muke. Ah, danse sala nga mobulu me bomboni danse lelo. Balobi misala malamu egangaka. Misala malamu efutaka. Soki tozosala misala malamu na kati ya mokili tokofuta malamu koleka salaire ou ba out caring bafutaka biso. Nzamba za malamu parce que toza na organisation moko ebongisama inane elinge kokisama. Mais na se ya mawa nzambe batu mususu tiele na lie bango babengami na se ya mabele mais biso toza na bomoi. Yango lolenge toza na bomoi biso ba oyo karisha longwa na ona Finland yaka na yo futa avion d'état za na aéroport azozela yo yaka to participer et kozala malamu mingi to pesa vie na biso na losambo maser eloko moko libanda nango ekofuta biso ezate nyonso na mokili tosi tosali totongi tosali makambo ebongaki tosala te miyibi bayibi bashekula babeti banchor bachorses bazokontinue kaka koloka mais biso tosimbami kaka na nzambe fly mark babi eloko esimbami na nzambe moto abundisaka yango te. Anita Beste Luyidula maser d'état mwana mama na yo abimi mpona koloba mpona journée ya le 23 juin nabimi mpona kosolola biso bandeko nyonso mpona journée ya le 23 juin
na yebisaki bino tolobi ke toza na mutu moko kaka totombolaka toza na mutu moko totombolaka toza na batu mibale to totombolaka balobi bolingo ya motema soki tokoninga na bisika tozali ekozala malamu neti biso baoyo bakanga biso singa to meki olobi nakende nasala mwa vi moke olobi nzambe abetanga mpe nakati moko olobi nazonga kaka ata makambo mpe ozomona nakozela yo karishe kosalanga malamu nakolala na aéroport ya njili te me nakolala na aéroport ya Hollande ya Netherland nazozela yo kaka Jocelyne, ma petite sœur, la sagesse evandi epai na yo mwana moke mayele ebele deta lobi nazaka kosolola Liliane nazo kosolola kaka kele Liliane moto na nzambe donc naza kosolola mpo na journée ya le 23 Beloti Mangela balobi soko kobengela nga batu na nord na sud na est na l'ouest mpo na journée ya le 23 balobi mwasi basi oyo bazalaki na mikumba batikali kaka na 2 semaines mpo bakitisa bana basi oyo bamemaki zemi yoka niveau ya zemi wana dira une année tozokokisa yango le 23 juin bazobota bazobimisa maloba oyo nanu toyoka te donc balobi liloba nzambe yango nde esombaka vi ya moto liloba nzambe yango ebongolisaka bato liloba nzambe yango esalaka ete moto azala botunanga tema yango eza nini botunanga tema yango eza nini nga bokola bando oyebisa bino balobi rechercher la paix et la sanctification toluka kimia na moto nyonso yo mutu mbongo luka kimia na mobola luka kimia na mutu ya nzela ta mwana senglas mwana mapa balobi toluka kimia na bato oyo yo oleisaka balobi toluka kimia Hortense wete ma sœur kimia eza eloko moko eza automatique epesaka epa nzambe mutu asombaka kimia aza te mutu apesaka kimia eza nzambe ye mei saint esprit kati na moto nde ozwi kimia bapesaka kimia na kotuna na makambo te balobi to rechercher la paix deta lobi to rechercher la paix soki tokoluka kimia ekozala malamu soki tokokitisa minduki na Rotterdam ekozala malamu yango nazobenga bato oyo nyonso baza na Groningen baza na Leiden baza partout par-ci par-là baza na Bruxelles baza na Anvers baza na France baza na Paris partout là nazobengisa bino le journée ya le 23 juin deta lobi nga moko naza wana mpona komema bino naza natiki ndako nanga ouverte mpo na makambo ya nzambe bokolala bozala bainquiétude te bokolala agogo eza malamu mingi po ete tosala makambo nyonso se na maboko ya nzambe le 23 juin wana ezali eza campagne moko munene eza unité dans le corps de Christ hein? Eza unité dans le corps du Christ unité dans le corps du Christ nazongeli yango lisusu les églises de réveil en Hollande baza koorganiser une journée de convention yango deta bimela yango na pokwa lelo deta na bimi nanga poto tonga te deta bimi na ye poto finga te deta bimi poto solola na yango nazokitisa miziki poto solola na pokwa ya lelo makambo na bimeli lelo eza yango nazala ba sujet ebele na koki koloba pe tokoki koseka tokoki kozwa mayele baoyo bakritike bakoki kokritike nasepelaka mpona bata Facebook alokuta ndenge bokotaka esalaka nga bien saint esprit prendre bino soin yango nalobi nazoloba kaka mpona makambo etali sujet na biso merci tozobandela siko émission na biso oyo ezalaki liboso mpona kokota entrada oyo baloba na monoko na biso baportugais oyo eza kaka entrada sikoyo tozosolola tozokende aline tozala branche toyebisa bato ke ya biso d'etat akoti déjà mwana mama leki na biso mama kulutu grande sœur titre nyonso bokopesa sauf ya mabe naza ya bino nazolinga bino kaka bambote ebele ebele napesi biso nyonso tu babonsoir na kombo na nzambe nzambe aza malamu mingi na yango tokoki kobanda émission na biso nano boye te tokumisaka motu moko avandi na lola toyebisaka yeke eza kaka yo motu mosusu aza te ntango tolobaka na bato wumela motu awumela libela seko na seko eza nzambe motu oyo yo olali azokengela yo azobundela bitumba butu mpe na moyo ezalaka kaka nzambe
babi bijou mère supérieure muta batelio de 0 mois na libuma mama okokisa 40 ans ezaka kanzambe okoki kotala baebobotama na bango baza na bomoi te babengama bakufi mais yo ozo régner ozotambola mpona mawa nzambe babi Nicole soki tokobanga nzambe yango ezalaka au commencement de la sagesse tobanga nzambe tozwa mpenza biso bato tosala misala ya nzambe na motema moko tofungola motema toloba na nzambe que me voici nzambe balingaka ye. Bonsoir Ebele Jocelyne. Na yango to nazopesa ba mes condoléances ebele na bandeko na nga nyonso la monaki na Facebook balelaki ba misusu bazwaki ba matanga baza ya kolela Flora Pambali ba bonsoir ebele bandeko ebele bakufelaki balelaki donc ba mes condoléances na ba famille na bango misusu toyebani mais toyebani pété tozaka tozo former corps de Christ liso ezali liboko ezali lokolo ezali munoko ezali biso toza famille bana nzambe nana la patrona yango nazopesa bango ba mes condoléances mandeko langa nyonso oyo nyonso tu oyo babengami batu oyo tozopema oyo toza na bomoi na yango nazosouhaite bandeko nanga mosusu bafetaki mpe baanniversaire na bango nazomona bijou mère supérieure balobi abeti penda bambula na ye ebele banda azala mwana moke avandi akwei angolumi baketike na gardienne apusani abendani akomi mpe mama abana akomi mpe koencadre ya ebana bajoyeux anniversaire ebele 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 toke lisusu na bajoyeux anniversaire pas Fifi Tomate balobi mwana mwasi oyo vraiment aza na galerie ya koteka maputa toute sorte ya maputa bino bozoluka ya kotelema ya java ya super ya hollandais maputa nyonso bozoluka bamétrage bazigida oyo bakangaka ya ntango ya kala to ya ntango ya sika ndenge ezongeli biso boluka na bino Fifi Tomate donc bajoyeux anniversaire ma sœur nabwakeli oyo bajoyeux anniversaire nzambe abomba yo nzambe akokisa posa na yo na kombo na Yesu. Tozokende lisusu balobi Didier nanga ba bonsoir ebele nazopesa ba joyeux anniversaire na Serge Izami balobi ke tala kaka yo Izami ya na Nicole Izami babi wana baza vraiment famille aza na Montréal na Canada je sais pas donc na yebite si c'est Montréal ou Canada donc ou na yebite mboka ngo précisément nazopesa kaka ba joyeux anniversaire Dino yo yebi kaka Fatou oyebi camarade na yo penda ya long team yo yebi ya katikati mon frère wana nga koto yo na Afrique na Luanda mais tozo komana tozo ka ko surmonter mutu tozo solola kaka ndenge zalaka donc ba joyeux anniversaire nzambe na lola abatela yo abatela couple na yo abatela bana na yo ndeko na ngai ndenga tozo fete bongo to bongamaka po ete koya ya mwana na nzambe eskomi pembeni to lala to la mukate nazo zela encore 10 ans et ça la 50 ans bon ngana fete pour ceux qui a milieli na yo na 50 boko inasi to banga mutu avandi na lona to sala ka makambo ezo sepelisa ye Didier Boko balobi soki tokokangama na nzambe yango nde ezali elengi ya moto mpona kovivre na kati ya mokili oyo mbongo te mingi bazala na mbongo yaya bakufa mbongo ereponde eloko moko te mapeka ebomaka mapeka oyo soki obeli yango emataka po ete beli ezwi maladi orgueil eza na esika te mwana mama tobwaka yango na se tomona nyonso ya mokili pamba tokangama na nzambe ye nde azali notre ressource yango bandeko mosusu oyo basali baanniversaire oyo nayebi te vraiment Arlette Bakali ba bonsoir ebele ebele nazopesa ba joyeux anniversaire aussi ebele lisusu na sœur nanga Odette Mbongo ye pe asalaki anniversaire na ye ya 50 ans ma sœur nzambe na lola abatela yo merci ba joyeux anniversaire ebele ebele longo yo na ma petite sœur mwana nanga ya mwasi ba joyeux anniversaire na bwakeli bino ba fleur ebele Guy Pablito leader ya mboka Guy Pablito leader ya mboka oza ya kolukama Luka Carole Changango na yango lelo tozo solola nini lelo tozo solola makambu eza ya mingi te deta na bino abimi poto solola makambu etali basi
moko eza groupe esangana ki eza na mukumba fe kita ba memi yango eumeli na miniti batikali na 2 semaines pour ba pesa semence tozo bongisa basani na biso to lia autant convenable bien tozale na biso batu yango nazo beta setenga ya lobi bandeko na nazwi na nutikete akomela ngai ke detail nga nazwi te na lobaki tokota na ema tokota na ema bakitisi babiye pona bandeko na biso nyonso oyo baza na mituka te to oyo mituka eza en panne to oyo baza na bana ebele mutuka eza muke espace eza te mwana mama na ngai kanga bana na mukongo kota na train yebisa nzambe omoni ngai nazotambola 3 heures du temps pona koyoka liloba na yo nzambe bana yo yango nde ezali lipa na bomboy nalia mapatro nalia covadise nalia baka desa me wana esalanga eloko te me sikoyo nazolia liloba na yo oyo yango esalaka ete nazala merci sœur nanga Arlette nzamba pambola yo divine oye retard divine na ngai tala tem toza nango yango oyo balingi babota basi omoni bango oyo bienvenue kumbulu sala basi o balingi babota balabi unité ndoko moni bango boye baza bato basala unité makasi ndoko moni bango dans le corps du Christ balabi unité dans le corps du Christ église na yo église na nga église mususu tosangisi lisu liboko mino makolo tosangisi pona kosato ko former corps de Christ bango ndenge baza wana oyoki teme na bango temo tokoyoka le 23 juin ezali rechercher la paix et la sanctification. Tobongama sika mama. Tobongama pona ba concert. Okenda kosombela baka le même jour wana na ba papier sans kokato kenda pona ba concert. Na yango tokende po toyoka liloba nzambe bayoka kango liloba nzambe bazorango pa mutu tendenge ni likona balabaki verset ni yango mais yo za na temps ovandi pona koloba ba fitilité ovandi ozaka pona kotonga ovandi ozaka pona ko critiquer ovandi ozaka pona koyina ovandi ozaka pona kotombola minduki to yakati ne sikoyo po te tokabola liloba oyo ekozala malamu lilobo yango esalaka muta vivre longtemps na kata mokili mbongo te eloko te yaya to balabi umela biso te to ana bato ba umela libeleza ye moko yemei mama to ya mukolo ngo le 23 juin l'état lobi le 23 juin siko boko tuna nga bango le 23 juin ngo eza na air nini d'état po biso to ningi to ya mais to ningi to yeba pe air ngo ezali po bino batamangala bozala ka bongo molo lobio 15h à 20h po biso na poka photo kende ko staffer mama bastafa zikida di papu avie kote ekoye kata ba msuba kenda ko staffer bazozonga na ba air wana ba benga mabibembe yaka to kende ko staffer awa ndeko na ngai soki après yango okeno ko staffer le kume kozonge pa nzambe mais biso na Hollande to respectera air en tout cas côté na féliciter Hollande vraiment ça so mayele to respectaka air sita mambo au moins ndenge zo banda 15h biso nyo tozawana okoyoko kuta déjà 12h45 bakiti nyonso to makambu nyonso babongisi balobi Andi Weto azali mwana mwaso azali cameraman monene ya Matadi donc aza Matadienne fille oyo soko za na besoin ete azala DJ na yo na ba fête mwana mwaso aloba tala te donc anima ka fête na lolenge moko donc ozomona ke mwana Matadi moko apesa ke lengi na fête balobi Andi Weto Luka Wetu TV okomona Andi Wetu TV liboso ya nini nanga ogitu bango ba bonsoir ebele wumela bongwana soki to na biso ba 12h45 basi batie bakiti batie na bango tozaka na kei moko ya suka biso akei eza na place okoka biso basi bazobota bokotunanga ebongoka ezaka basi tomoni mobali bokoyebango o msu tozobombango ebonga adoration ekoleka wana bokokokango boya tobindela nzambe boya tokumisa nzambe tozobanda na biso 15h juste tobandi na 20h30 biso kutozalaka avec koma kutu 30 omonaka na 28. Allez, nous t'avons dit prière à Bandika, amen. Tout le monde qui est la 30, ma colonne a vu ceux qui t'a derrière l'étage. Nazarana parité, Nazarana Hollande, divine. Nazarana Hollande. Donc,
il faut qu'on voit la peau ba misusu basalaka omona nazokende zelanga ma copine anniversaire à moi ezakuna ndenge nini ko ngana tumbaki soso fait comme soso et comme avant pona boye batu baliango na malili yaka to lia liloba ya solo yaka to lia liloba ya moto yaka to lia liloba au temps convenable yaka to ko bandango na 15h à 20h30 to ici. Mama na labi yaka to luka kimia biso to zanga kimia na ndaka mabala yaka to kozwa kimia na nzela ya liloba oyo biso to mesana kaka na kisongi yaka to kozwa kimia na journée yango biso to mesana kaka yoka kitetina nga audio kuna audio na yopo zwi ngo lotingo na baza yi na mbanza ngungu yaka to yoka liloba to kobongo na to kotika kindoki babi liloba yango eza ofele bazo teka te to defa ba bongo ba to zungu c'est comme la biso ba problème mais liloba o ba defa kango te to tele majour ngo to yako yoka bato nyoso to ngana Christ na ngapeza ya kotonda nzambe na koza ta na bato ba 24 siko bato musu bazana bango ndako ezali mais o ba lingi kaka pa fatu naza kaka deta na bino azali naza wana kaka pona bino nga naza wana pona bino naza wana pona bino bozo na bino train ti Rotterdam batu bauti na Lelystad batu bauti na Leeuwarden batu bauti na Groningen na Arnhem batu bauti na Helmond Roermond bozo ka niveau bamboka batu bauti kuna na Genève batu bauti na Suède batu bauti na France batu bauti na Allemagne batu bazo uta par-ci par-là groupe na biso bana matadi otozo uta à partir ya Paris ya Belgique ya Bruxelles ya Anvers biso bana matadi ko bolapa to kita na Rotterdam Central ba numéro ya téléphone eza na ngona ba carte ne bozomona soki bozoome bokozwa numéro ya téléphone bokobenga bobengi nga pe mingi bolemisi nga fatu ndeni niko siko ndongo nini ozolo ba ndenge nini na expliquer bino siko e boy live biso na bino tozo yoka ke ezo banda na 20h na 15h ezo sila na 20h30 donc soki sila na 20h35 bo bando tuna ngai d'état au sein de biso pour la nuit mais ngana ese bino tant comme na 27 tozo bon tolanda na 28 teni nini tokolata ba mama na ngai tokomi déjà na moi mama moi si tant tozo ya makambo nzambe ko ya no na concurrence te mama liputa na libaya eza nango kende na yo papa maître so continue na magasin Nene George exotique kota na ona couloir wana baluka bozongi bo pokune za ba numéro ya ko zata numéro 15 okomona penda papa maître azana ye wana babi maître edike mwana changu maboko wana elembama na kotonga bana changu nyonso bayebi akobetelo mama na libaya donc mukolongo na yebi te to bima badona beige balobi Carole Changangu na Pointe balobi tobongisa ba robe ya maputa mo Kristo azali mwinda tangu tozolata yango tozala pe mwinda ya solo tina kati ya motema na biso tolata mo Kristo azali mwinda na se ya kindoki te mama totika pe kindoki na porte te toya de biso batu toya koyoka liloba toya kobebisa te toya kobundisa te tobimisa matata te toya koyoka lilobe pa ona lu toyoka te mena yesi bino mutu boka koseko azate mutasa aseko ezaka ye moko Yesu Masiya oya ndima banyokola ye oya ndima babeta ye oya ndima basopela ye soyi mena suka nango alobaki papa limbisa bango to limbisa deta lobi to sala misala ya malamu efutaka si je na biso eza misala ya malamu yango boyoki to boyoki te boyoki yango nasina yebisi bebo tunanga adresse bongo siko yebisi biso bongo adresse eza ndenge nini adresse eza nango eza nango likamba kobunga te adresse eza nango na église ya Samindonga. Bonsoir Ebele Joséphine Kongolo ma copine à moi balobi campagne oyo ezali na Shridam na mboka oyo nga deta na vandaka donc soki ozwi na yo train na Rotterdam okomi konyokwa mate bengano kaka tourna ko ya kozwa ba minute kaka muke biso tozaka bien organisé ba protocole a kozwa bazali o ba kende kotiko kende kolala bazali o ba kolakisa kiti bazali o ba kopesa eloko komela bazali o ba kende kotiko na kota toilette bazali o na soko kotanga makambo bakomi ate po eza munoko na bino protocole na biso wana pazana ye balobi Yesu nde makambo nazopesa bino adresse eza nango des bras ouverts numéro 38
44 poste code nango ezali na bato bazoya na mutuka eza 3125 A ya A et Shridam A et Shridam wana eza mboka deta so obungi kaka deta ngamona oketiko 5 minutes po ngamona za wana mukolo ngo na yebisi nzambe moninga na kotelema wana na bandi banda 11h nazozwa bandeko na nga na okende kote bango na salle bato so balukaka deta ozalaka pingai wana yaka tokuta naza wana balobi andi wetu molobi malamu na kata ba fete DJ ya mwasi nano na yoka te nano na mona te balobi andi wetu mwana mwasi atele baka anime fete mibali nyonso bafandi minoko ebimisaka maloba kitoko na fete bato nyonso tu bazokamu balobi mutu soki osala anniversaire osala mariage osala nyonso konyokwama te ya biso ya mwana mwasi abimi andi wetu na kata Bruxelles deta lobi tosi toyokani biso na bino moyenne na bamakambo mosusu esala kati ya papier eza te eza basurprise soki na bino bando oyebisa biso bato ekozala pasi babi misala malamu efutaka tobongisa mikolo na biso ndeko tosalaka malamu po vi na biso toyebi lobi te tomoni lelo yaya lelo tolambi nzungu 15 oli okosilisa ngo lobi nzala ekoya nango tala niveau makambo nde tovivaka na kata mokili tobongisa lobi na biso parce que après la mort tozalaka lisusu na vie mosusu il y a encore une autre vie ebongo sikoyo ntango tobongisi vie na biso te tobongisi nzela na biso te tobongisi marche na biso te na suka na yango soki tokosala makambo ya malamu ekozala malamu mingi na miso ya nzambe sujet na biso ezali lelo misala malamu ekozala malamu mingi na miso ya nzambe po ete misala malamu ekosala ete tokota lolo nyonso tu tokosala na kati ya mokilo na kombo ya nzambe ezalaka kaka malamu efutaka kaka malamu ememaka mutu kaka na malamu soki ozosala na kombo na yo moko me voici ngade mwasi kitoko yaya mwasi kitoko mabele emela bango toza na mutu moko mabele sanza ye dans 3e jour biso na bino bakofinika biso penda tofinika mitia lelo kumbanzila ngai tokei tozoyokana te tosala makambo ya malamu tosala makambo ya malamu makambo malamu ngo tokosala nini makambo malamu ezebele mususu bayebaka ona kisongere mutu azoyelo pena makambo lobi te boye te mpona nini boye toza bana nzambe te boye tokota boye mpona boye kosala boye malamu mutu ango akenda kotalise alobi su ndenge wana pardon akokende lo makambo ebele te mutu ntango azoyelo makambo mosusu atalabi depuis na bandaki ye azakaka na azakaka na azakaka na boye te toluka kimia na mutu nyonso balobi tolimbisa bana mama na ngai tofungola mitema tolimbisa toza na bato ebele balimbisaka te bato ebele balobaka bango nde wana tili wana vi na nga makambo asala nga na mokili oyo makambo asala nga na vi na nga yaya yo basala o makambo yobi bato basala bango makambo na vi mpe balimbisa oyebi bato mosusu babeta bango ndima koko mpe babengama bibembe na makambo me lelo bato ngo batikala éparpillé bino boyebi makambo bino boyebi na vie oliaka na mutu me abotoli yo libala etake moninga yo tikali kotula me ye atikali na mariage abandi mpe kobota bana mpe abomi yo okomi mokufi olongwa mpe na kati ya famille oyo histoire esili babi tolimbisaka makambo eza ebele totalaka babisiko tolingi tolimbisa fo tolimbisa po soki totali nazozongela bino kaka Etienne ndenge azalaka wana balapida ye na mabanga afinga moto te atiola moto te akritika moto te me balapida ye na mabanga ntango ye moko ye me alingaki areagir ayebisaki bango papa limbisa bango oyo bazosala bayebi te limbisa bango biso tolimbisaka te biso banani na kati ya mokili oyo mpo ndenge tovandi ya tofutaka nyonso tozofuta mai tozofuta courant omoni kaka te toza baleki eloko nini tolimbisaka te mutu alimbisaka te mutu azalaka mapeka azalaka ndoki mutu azalaka boye azalaka ndoki ngai nayebisi bino verité na kombo ya nzambe orgueil oyo nalimbisi ye katika nalimbisa ye nalimbisi ye kaka tolimbisa ntina kati ya motema mpo mutu alimbisi mutu
atelemaka abandi marche apupoli mabele azwi marche ya sika abandi kokende ya sika akobeta lisu lisolo te akotinda bato bafinga te akochrétien te po ete alimbisi abosani aefase nayebi ke botunanga adeta boniko yo limbisaka ebongo yo limbisaka deta yebisa bino soki oyebi fi moko aboya rankine na vie lokola deta ngai yo mpo nazalaka rankinière mwana mwasi moko ayokaka te mpo kobetanga te mpo namona matata nyonso bosala bobunda te me ngo kobetanga te mama matata moko banda lelo tilobi me biloko nyonso twana certain esprit ntango nasosola nalobi oyo yango te oyo yango te o place na ngai te nasala misala ya malamu nde kosala ete nakota lolo mwasi azalaka ya komibuka komifimpa komiyokana matata efourniraka rien na vie nalimbisa bato nyonso basalanga mabe baoyo mpe nga nasala bango mabe nasenga bolimbisi nzambe elimbisa ngai sikoyo tozolimbisa te mpo na nini eloko nini ezosalaka tolimbisa te eloko nini ezosalaka tokangaka mitema eloko nini ezosalaka moninga talali na pasi yo olingi komonana te eza eloko nini eloko nini ezosalaka depuis yo ovandaki ozakaka na sujet oyebaki te omonaki te ozongisaki te nalobi Etienne balapida ye babamba ye mabanga sorti nyonso azwa mwasi ya moto te asala lisumu te afinga moto te me balapida ye na mabanga na suka nango réponse eza kaka te limbisa bango oyo basali bayebi te tolimbisa ko bandeko na ngai tomona nyonso mokili ezala pamu biloko nyonso mokili ekoleka mwana mama soko talaka mwana oyo yo moko kokanga miso bosani ye ntango nalobi na bino ata moto alesa ko liloba de jeunesse apocalypse akosekwa te me tozalaka bana mike kala nazomona mwana mwasi moko boye bandako benga ye Jacques Libundu akufa sekwa akufa nayebi te soki ezalaka mpe bomwana ye soki ntango asekwaka mpe ndenge nini kota Mariano mpo motu soki ayebi Jacques Libundu wana donc oyo akufaki asekwaki me lokuta mutu moko te akosekwaka bongo nasekwi nga nde naza boye nasekwi te tozala mutu moko mabele sanza ye mabisa corrituer de Christ mutu moko mabele sanza ye ndeko po tozala oyo toza lelo mutu moko asala ete apesa biso poko ya lelo oyo akitisi malili place moko abetisi mbula place moko apesi moi place moko oyo kote mosusu butu ekoti tobanga mutu avandi na lola femme lève toi ba bonsoir ebele babi tolimbisa soki tokolimbisa ekozala malamu mingi soki tokomona nyonso mokili bafinga yo batonga yo bakritike yo ezali hymne national na biso batamangala mutamangala azobanga te azotonga ti ebembe mutamangala azoloba ba n'importe kwa kaka na miniti mutakati mutema baluki na ye akomi ne mutu mosusu mutamangala alobaka makambo oyo ya verifie te apesi mpe guna ndenge na ye me batamangala misusu te tobanga bawei to respecter bawei nanonga yebi teke bana bashege ba retrouva ebele na Kinshasa nanonga yebi teke mabale ebele panzana na ba Kinshasa nanonga yebi teke batebele bakufa na ba jeune nanonga yebi teke kota bima kufa na 21 jours nanonga yebi te to tika misala ya batu eganga to tika misala na batu elandaka batu tina suka to sala bolamu afin ko sala bolamu après la mort to zalaka na vie mususu totika ko critiquer totika ko finga totika ko loba mabe totika ko salaka ba audio totika ba biloko wana eza na sens te ezo sopa biso totika ba makambo yo nyonso mama seko na seko mutu moko kotika na seko azate à part yembe o mabele sanza dans 3e jour Congolais za mutu moko mawa batamangala baza batu moko mawa na yebite na kende wapi lelo soko tokota lelo na kanga milimo zongisa milimo tuta milimo to yebi pe kote to zuela yango quand même tous la peine à respect na batu quand même respect na mowe quand même c'est notre maman Kulutu c'est notre maman Leki boyebi bisika na zolo d'état lobito limbisa la bouche qui parle beaucoup ne manque pas péché to batela minoko na biso lolemo eza mukie mebimisaka maloba mabe lolemo oyo ebomisa makambo ebomisa mabala nzambe lolemo makambo esala eloko ezaka na kati oyo ndenge ebebisa makambo yo mona ete obongisi nzoka ebebi tomibatela totika kosopana na makambo ezanga ntina balobi toluka kimia na mutu nyonso le 23 juin balobi toluka kimia na mutu nyonso le 23 juin
toluka kimia tokitisa minduki bata makasi baya makasi ba maître ya mashita ba maître edi bato babunda batala te bato balingaka kaka groupe topanzana po tofingana tososolisana ndoki olokaka na tongo na midi na pokwa yo simbelaka bandoki kaleson to jupon to soutien musala moko bomaka mabala bato kobimaka na mibale ya bato totika biloko oyo toyawa toluka kimia na bato toluka kimia na bato yo mutozanga kimia na bato yaya cercueil eza kilo toza mpe ebele bamosusu bafutaka assurance à vie te bongo lelo soki liweye bamindele batombolaka cercueil c'est bien na boyi te ata mecondoléance esalaka eloko mo boyi te bosiko balobi mutu apeso mecondoléance esalaka bien soki oza na baproblème mais soki yo oza kaka na baproblème ya bato yo angani yo nangana seko na seko atuka na Maroc bongo siko seko kukumbweni bongo ngana yo banani ebale mbongo kutu bazongisa yo kosi okufi zelo ozokende babi la vie ou la mort sont au pouvoir de la langue tobatela minoko na biso apôtre bibiche ma maman soko okoti na soko okoti boya Jésus sunga ngai soko okoti boya silaka mayele balabi tobatela minoko na biso toyeba nini tolingi toloba tolongwa na mensonge tolongwa na lokuta tolongwa na koyinana bato misusu bakokota enfer kaka na makambo ya bainfluence ya bato kende koswanela ngai fingelanga kuna lobelanga boye bwakela bango libanga sala boye moto azotindo wana manipulatrice azokomanipule yo yoke lokota no lifelo mpo na motu moko yokutani na se na moi nekeke tobongwana bonsoir ebele papa Marlise bonsoir tobongwana na biso tobatela mitema na biso koleka nyonso tolongwa na makambo ya mabe ntango na yesi bino munoko elobaka ebele ezangaka kosumuka te ntango nalobi na tie mai na munoko yo olobaka na yo kaka bayeba oyo deja kuna soko lingo okende koswana kuna kende kozwelanga moto wana kuna aswana na tembe yaya yo ozomona ozoswana kuna yo moto oswanaka mama mama mosekonjo yo swana olemba te nzoka nde oza esprit moko eza koanime yo oswanaka yo monongo oza danger nga so nalobi oyo nga naloba yango nga nde nakosani balobani nakodemare yo kodemare yaya toana motu moko so akata mpe mana na démaration nyonso wana ekatani moya kodemare eza te babi Claude Omatouk, mon avocat, bonsoir ebele depuis 00243 bonsoir ebele ya Claude, à bientôt. Tobanga nzambe tolingana tokitisa minduki tolimbisana tolongola hypocrisie bakamangala tolingana na hypocrisie tolingana kate ozomona ka ozopusa na pembe na moto ponu kandenga ko boma ye yango to uta wapi biso ate ba vaccin moko ba bandai ko pesa ba tuto zaka na école primaire ya munduki tchu banda ko pesa ngo bana série 7 titi bana série 8 ndambo bazwa vaccin na ba bebisa ba mitu après zaka ya minduki bon ozomona pena mutu amangala azo forme penda likambo epa mutu apesi yango mpe goût apesi yango mpe sens soko yebi makambo ndenge wana ekomela olobala nzambe elimbisa ye oyo asalaki ayebi yango te oyo asali ayebi yango te tolimbisa tokitisa minduki tolongola bilobaloba tolimbisa tobosana tolimbisa tobosana mutu alimbisaka azalaka na maîtrise maîtrise wana eza nini saint esprit kati na mutu mutu azanga molimo mosantu olimbisaka na yo te po eloko moko otinde mpo olimbisa eza te mpo oza vide tolimbisa koyaya omoni maîtrise oyo jésus azwa bazoniokola ye me aza kaka na maîtrise basopele soyi aza kaka na maîtrise babalusa ye boye lokola ndakala aza kaka na maîtrise mpo na ntina ngai na bino yango wana eza saint esprit mutu aza na saint esprit kati na ye po afinga mutu po asosola mutu po aloba mabe ya mutu po akritike mutu atémoigne mensonge asalaka mutu tolingala biso bakamangala Hortense Mwete balobi mutu nyonso to azotunanga adeta suki oyo nyonso tie na mutu nde nasimbaka yo balobi Hortense Mwete ye mpenza aza mwasi aza esthéticienne oyo aza mpe mwasi aza traiteur oyo alamba biloko atoka te kaka ndenge na explikaki bino boza na mpesa koboya biloko neta te oye na biloko mboka na bino alamba yango yo kokamwa donc soko oluki loka Hortense Mwete okozwa bafantaisie okozwa biloko nyonso to deta azalaka nango oluke na galerie chez Nenette Nene George tolimbisa tokitisa minduki
totika kopapana, totika kobomana, totika koyinana, totika kisongi, totika makambo ya mabe. Balobi toluka kimia na mutu nyonso. Deta lobi lelo ko lobebele te na bandako lo batoluka kimia na mutu nyonso. Kimia balukaka yango, kimia balukaka yango, kimia balukaka yango. So toluki kimia te eza pasi. Mutu moko to okende paradis, pona paradis masolo na lesila te. Tokendaka na maison du repos. Mutu nyonso tozokende na maison du repos. Paradis on yake paradis masolo nango pona na lesila te. Vanessa Kidiaka tokutana awa ekozala malamu mingi. Mutu ayilo lisola kisongi babite detail pekisa ki biloko yo. Pardon kisongi basongi ne sotu neto bongwana na biso. Bata matata neto bongwana na biso. Bata bitumba to boya na biso. To ningaka na biso lisusu te. Neto mutu muso okofanda ofuta ka téléphone no pour rien. Pona kisongi, pona kindoki, pona kotonga. Nzambe. Ofuta ka te mbongo ebele pona makamba famille na yo makamba bana na yo bandeko. Ofuta ka téléphone pona makamba kotonga, makamba kofinga, makamba kodemera kodemare bato. Ngana la taka kitoko, nga mama Versas, nga mama Kenjo, nga mama Kaluji. Bato mususu bakangi misu. Babosa bikutu tala nombre ya bato ba encadraka. Bato mususu moye batombola loboko ezate pour batala ba peuple na yeke, ba membre na yeke nga nazali susu na bomo ete. Liwa basaka na kanango te. Soko to kangabi na nzambe yango ndeza ressources malamu. Moto azalaka kibongai mapeke yembi ndeko nanga fabricate yenda azalaka nchor. Kindokeza semence ya mapeka. Moto alinga komikitisa ta mona kaka ye aleki batu nyonso ndoki. Po moto azane simple. Aloba nzambe renye kat na bombo inangai. Atikela nzambe moka bundele bitumba tongo na midi pe na po. Kasi biso ba msuso to vandi to komi loko pesa conseil. Nana nga za makasa obeta mo. Putain. To bukana na biso Sylvie moi. Tokoma kotala makambo nyonso pamba. Tokoma koluka nde bokonzi ya lola. Bokonzi ya nini ngo ngana koluka. Ya libota na ngaba nyonso tu mingi bakufi. Na kendaki feti mo nazo mona batu mususu ngana yebaka naza mwana mukie. Bazo bengi o intel ngabi intel ngwa nuna boyo akola nde boye nzambe tokola ke. Yeyo manolo ba mwasi kitoko akoma nde boye kasa kolite ozomona. Tout passera, mais la parole de Dieu ne passera jamais. Tokangama na nzambe. To limbisa so limbisa te za passe. Ko limbisa mutu c'est la clé. So zo kanga kaka fungola yawe ya ozo kanga ba bénédiction na yo. Fungola wana. Po limbisa baninga. Loba nzambe na limbisi ye. Mais la komi kotala na musika parce que balobi l'homme sage voit le mal qui se cache. Tozomona na musika makambo pardon na komota lango na musika. Na musika lingono bateke to pesa na tambote te. To linga nzambe. Balobi Liliana papa Gaston mosali na nzambe. Deta lobi na lobi na batu bakitisa minduki Carole Changanga. To kitisa minduki. Muta makasi moko azana mboka bapaya te. To sala soni na kata mboka bapaya. Okotala bomona mwasi munene azofingana na muninga na ye mwasi na balabala. Okomona ba misusu bazobunda bazokata na bilamba bandeko tokende wapi. Na vanaki na talinga bi bandeko tokende wapi pour après la mort to na vie mususu. Siko soki na teki na makama malamu te. Siko vie ngona kosuka nango wapi. Aussi suka ma ba bonsoir ebele. To bongisa marche na biso liboso ya Nzambe. Yo moko mi vanda kota kati na yo mitale loko nini esalaka ngana za la musika ya Nzambe. Balobi to luka kimia na mutu nyonso. Balobi to luka kimia na mutu nyonso za yuma te ya. So balobi luka kimia na mutu nyonso tu oza mwasi kitoko te wala mwasi mabe bino mbosala ka bato gloire à Dieu. Balobi to buka mapeka na biso. Ata na ndako libala na yo kote ba pesa la damujane luka kimia. Koto vanda na yo kona na bolingo na kona koto bobuta na soki pe wapi luka kimia na ndeko na yo oyo bima na mobali na ye to luka kimia to senga na bolimbisi to fongola mitema na biso ngala zala ngala pona juger mutu te biso nyonso to tala kote banda ko simba te na sala mabe na zokisa motema ninga na ngai koma yo zokisa motema mutu zo tombola maboko po sambela yo zala makama mabe zo tombola maboko po sambela pourquoi yo nde nani omoni siko bongo na tongo toyebi yango te bato akomo kufa kaka boye
et comment moto musu pas tomber na téléphone na biso ba kufeli mes condoléances munoko kilo pona ni mabeleki pona ni kindoki no na bakisi no eleki totika biloko yo totika biloko tokita minduki na se soko lokaka bana kokende yo moko mama muto osimbelo su bikini azate mutu moka bobe to stu baboyi na bango lisumu na boyi na ngana kota na ngali felo likolo influence na yo na se influence na makambo ya nzambe na yo kaka na ngana makambo ya nzambe na kaba vi na ngana makambo ya nzambe na kaba ndako na ngana makambo ya nzambe na kaba munoko na ngai weza kisoki na telemi na zolo ba muto kokolo bazate na kaba ngo na maboko ya nzambe Hermine na lobi to kaba vi na biso na maboko ya nzambe nini na biso nzambe azane malamu mwana mama na ngai mingi balinga baya kokota na mboko bozomona bobenga ngo poto ba refule bango bazoli vie ke kaka mo kindo kipelo kato zalaka na ngoka mutalinga ya bakomo ko lukele makamuti balia etana limite na biso batamangala siko muto asimba mina muto avandi na lolo tango bazo lukona tongo bazo lukona midi bazo lukona po est-ce que ba ozwayo siko tala pasi bato bakima na bango bato baboya na bango makam tokota na bakata ba concert de po bandaki ko bine obosani ko totikati bani mais siko tokoma ko bine na biso nzambe tokoma ko bine na biso nzambe tango nazotala bato mususu bazoteya esalaka nga bien nga lobi ngane nazalanga boye nazalanga mama pasteur te nzambe bato mususu bona mama pasteur ngai te botika koboma ngai ngaki mama pasteur yango ndeni nazalaka ndeko na bino sere na bino leki na bino tozosungana na kati ya réseau social eza te ke na kati ya réseau social nga lobi nga nazala yango nga nde nazawa j'ai beaucoup de titres évangéliste ntango nalongaki nakomi apôtre ngai boni boboma ngai oto ndeni te baza na bango wana bamama bibishi mwamba bamete basere na nga mete mosakoli donc moi je suis athée atala te d'état le bito bongwa d'état le bito lona ko le bébé tena ko le bapona awa mutu soka bungi le 23 juin wa lukanga numéro na meza na serna bo ba robenga ata ko bi ko ti frontière d'état téléphone na na tika ngo ouverte ngale na kanga téléphone mais na ko fungola ngo na lingi mutala na ngasu na messenger na secrétaire o d'état siko no sandeni te ko sala ndenge nini te yango yo ngala zawa na pona bino ngana zawana pona bino tangu mokili ezofinga nde lolo etombolaka mutu tangu mokili ezotiola nde nzambe asalelaka mutu makambo mosusu bato mosusu babaki akomi oloba yaya naloba bandakala efutanga eloko te mama moto akoloba likolo nanga te nakoswana na bino ata 15 natelemi nanga naotala bino nobeta misu c'est un esprit nakangango nakomaka akoseka nakoma koyebisa nzambe makambo na mizwa place na ngai mutema mukuse ya nini nakoba koyebisa nzambe makambo tobongwa totika ba désordre na kata pays oyo eza mboka bapaya ongai toboti bana awa ata bango mpe toboti abakolekana kaka toya na mutu moko oyo alekana te tozala mutu moko akengelaka biso nyonso maître ya mutu mpe maîtresse ya mutu aza te tokutana le 23 juin deta lobi tokutana le 23 juin tobema kindoki te oya akolo tokende koloko kokutana na mutu avandi na lolo oyo animbaka te balobi awa tolata mpenza mokiso azali mwinda ntina motema Sylvie Mwamba balobi ekozala malamu baparking ezali ofele soki kote olingo parking toza na bakarte parking niveau moko biso oza bien organisé na baprotocole ya carte parking balobi na kati église ya Sami Ndonga référence nango ezali na Shridam centrale so tango ozokita na Shridam centrale ozomona deta aza wana bakare elandani mpona kozwa bato nyonso mpona kokende kotika bango. Je vous aime beaucoup. Naza ndeko na bino ya mwasi naza ya bino deta émission ekoya nde tokolobela comportement na biso bato ya mangala lelo nabimaki mpona koloba po tokutana awa balobi andi wetu mwana mwasi oyo aza DJ abeta miziki atala te asimba micro na charisme eza na moto mosusu onga DJ ya mwasi en plus babi soki azoloba matadie na plus ntango azoloba azomona loketo ezoningana onga aza na anniversaire tolingi suyo ya bana mibali te tokomi kozwaka bakamara na biso moko ya basi mwana mwasi azokoanime sale ezokota 300 personnes 400 500 personnes so botali na page ya Facebook nanga bomona Andy Wait babi Andy Wait TV nazotika bino nalingi bino mingi naza na bino kaka mpona papier oyo
moi natangela bino ba orateur ya jour ango ezate to bombi secret to na makambe belé mais adoration ya gogo place to za na place to kanga nzambe so to ko adorer le loi Seigneur yo ko yeba ngafo makambo na ngeko kisama oh tango ezalaki kuna oh chéri o tie kombo chéri chéri ngo tango zo tia kombo na ye tango nimbi boy abengi mado tokomaka ko adorer mutu avandi na lolo ba adoraka mutu te to adoraka nzambe to élevaka mutu te to élevaka nzambe to ye l'église ya mutu te to sangani corps de Christ pona ko élever Jésus to bonga majuro soko kolata roba ba maser kaka yo soko kolata roba ba maser kaka yo liputa zibula kaka yo metolobi to lata ba tenue ko sepelisa lolo soko za le lambo e pasuka bomba nzoto tie lamba na yo problème ezate za lokwa deta alata ki libaya e betisi bato mabako deta bomba ki mukongone tina suka wala ba biloko a maître elikia na kati ya maison ya nene George babi mwana chango banda kotonga depo azala bo mwana to nyoka mate balobi serre na biso magika luticha zana ye ya misapio enyata makala o ezwa ba brevet donc natiki bino na lingi bino mingi ngala zo continuer kolinga bino to kuta na awa na puseli bino pembeni ba numéro elanda na ba numéro na ngeza na kati wana donc boza ba bienvenue ngala zo linga bino bino bozo linga ngape na continuer kolinga bino ya bino d'état to bondela na mingi ngala zo bondela pona bino bino bozo bondela pona ngai d'état za na berger mama pasteur te na évangéliste te botikanga pardon naza fatu asala kaite na banga nzambe e ateke oya zo te ya biso ya kokala nyonso te ya na sala ke fort ko na sala kala nge fort na kata makolo pona kotele makote ya balobi ezali libanga na molili beta penga moko corona zong c'est esprit na place tokutani awa le 23 juin toya kolia liloba autant convenable babongisi mesa na basani na balutu po tolia bapapier mouchoir akopangusa monoko ezali yaka awa kolia liloba oyo kovimbiso libulu te babi liloba oyo kobimiso makero te liloba oyo tango ozozongolo bie ngana tika kindoki ngana tika kotonga kofinga toluka kimia na mutu nyonso toluka kimia na mutu nyonso na mwana muke na mukolo toluka kimia totika mabe totika komizwa place ya nzambe totikela nzambe place mutu alimbisi abosanaka mutu alimbisi aefasaka nyonso mutu alimbisi atalaka su mabe ya mutu te mutu alimbisi abetaka lisu lisolo te soko ozolimbisa mpo na monoko bato bamonaka olimbisi yaya lifele ezozela yo après la mort eza na vie mosusu soko olimbisi na kati ya motema eza ya malamu mingi bosana zwa marshe sika soki bakontinue kosala mabe bango na nzambe tobongola lolenge na biso ya komona makambo Sylvie mwana tobongola lolenge na biso ya koyoka matoi na biso etika koyoka bafitilité yaya yo mpe mwasi kitoko yo moto oumelaka okoko korobo yo moto oleki mokili mobimba nzambe apambolo na kitoko na yo nga nalimbisaka te ngai yo yo mama mokolo yango nakotuna yo ye mabele finiki ye tobukana tomona na pamba yaya yebisi bino bato mosusu mpena babukana na bango bakoma na bango bayuma fingano na ntongo finga na midi finga na pokwa tonga na yo kritike na otombola loboko na ngai na opeso mbote ntango na opio mbote na oyebisa nzambe makambo ngabi nzambe loba nakutana na makambo oyo soki nakutani nango te nzambe prendre soin justice ya monene eza epa nzambe ye moko aza le maître juge oyo ajugeaka bato sans ke moto aloba otambolaka no ndenge na osokotano na prison sans koyeba tobanga moto avandi na lo nalingi bino mingi mpe na okontinue kolinga bino ya tro nayebi ke tozokutana le 23 juin tozokutana le 23 juin bitumba awa te bandeko toya apona makambo ya nzambe toyaki apona koyoka makambo bomona place oyo ekoleka awa ekozala somme boyokela bino bevenema bato mosusu bateya atie oyo maboko atikeli yo kindoki me awa te moto mosusu azoteya po finga bato me awa te moto mosusu omonaka bozalaki ne problème ntango okoti ya bandi bajeton na mateya me awa te toya koyoka liloba autant convenable
to yoka liloba autant convenable comment yoko loba kenga nazo sambela mingi me muto aza pembeni na yo za inemi na ye o nga sona bandi ko loba langue ya muto ovandi pembeni ozo lia ye na se o nga nazo te haleluya amen me muto aza pembeni na yo lingaka ye te to luka kimia na muto nyonso yo muto yiba ya no mbongo banda ko luka kimia pona ye osala ndeko no mabe luka kimia pona ye okoselaka bato makambo luka kimia pona bato wana Venteur, ekotsaka bato lola te mapeka ezaki signe ya kindoki ya sorcellerie o ngai bakotala pepe na ngai yango babimisi ozomona na te zero tolimbisa utaleki mutu na mokili aza te nzambe ayebi ntina nini asala biso tofungola clé toza bapaya tokoleka na biso totika kobundaka totika kofinganaka totika kososolisanaka totambolaka te mpo tofinganaka totambolaka na te mpo tobimisanaka basekre tobanga moto avandi na lola topesa respect na bamikolo topesa respect na bato tokutani na bango ezaka na bato mosusu bazalaka baimpoli me babongwana na bango babongola lolenge na bango ozozela bimisa kofinga okozwa ye te eza na moto mosusu azalaki alobika moko ya mibale na nzoto ya motu alobi te nga na nzoto ya motu atumbolaka nde vi nanga fona yebisaki makambo yombala suka na bomoi na ngai tobongwana tochange tobongwana tochange totika na biso ekobo efutaka nango te yaya ekobo baposa oyo ememaka motu nde na liwe ebambi yo mpena motu ko bato bakaniselo mabe me bakuto nango te tozokende bavacances na juillet nazobeta sete pa basi ya mabala nazwi baémission ebele ya basi ya mabala bapapa bazokende bavacances il faut kosalela bango valise mpo eza na bapapa mosusu azokende vacances me azoyiba bilamba ya mwasi azokende kopesa makango na Kinshasa tala niveau makambo nga nazozwa nga binza besunga ngai ko eba makambo mabalo nini na ngai mama papa azokende so atikaki bilamba na lavage kende kozole bilamba na lavage etui oyo bagardaka baveste kontrole baboko na kati mibali bazala bango batasima mabe batakatikata poche akozwa bakondome akundi na kati sheri okei so okende kosombela yango na kati ya aéroport kuna ye na nkolo nzambe amona ye me kontrole biloko ya mobali mwasi asurveillaka biloko ya mobali ngana bando oyebisa bino su makambo ngana na mobali na ndako mobali azoyiba biloko ya mwasi azokende opesa makango mobali ayibi mukanda ya mwasi abengisi mwasi ya Kinshasa ale bakangi na aéroport mama oyo kombo na yo te osakanaka crime moko egangaka a partir ya aéroport bakomoluka mokolo mukanda depo atelemaka ayebi kointervenir te mokolo mukanda yaka noki nani ayaki na mukanda o nani apesaki yo mobali no tata abana tala niveau makamba bona bando ko partager nini na yebisi bango bozala na calme motikanga na calme to contrôler ba valise nyonso ya mibali bazokende vaka soko yebike mobali akobokaka na ye boyoka na osombela ke ba condom gloire à Dieu yo na ye mais soki boyoka na te oyebisi papa zoko kende combien de semaines ou 3 semaines kanga makolombe konanga Kinshasa esebeba bana wana baza malamu te tango kolia ndunda te ole soki chilebu yango te bango balesaka bato makambo mosusu soko otikali kuna nga na koya kolando na tike me mpo na bendo na molimo ekomi likambo bapriere to kontrole bilamba na biso eza na mibali mosusu ya mabe mibali nyonso te mobali mosusu aki asali mpe bafere aye kozonga me mobali mosusu akei ayibi na bilamba mwasi bandeko misio ekoya ake kokabela mwasi wana mwasi mosusu alukaka bilamba na ye kaka nzoka nde mobali ayibaka kaka sokende kopesa mwasi ya Kinshasa kuna azolata batalant oyo ye amoneli mpasi te tala makolo kuna ako bango nde so babandi kofinga biso Sylvie Kofo eza pasi mibali oyo bazalaka katikati ya poche nsima mabe omoni soko balisi bilamba boye na kati kuna nde mibali nde bazalaka mitema misusu totala bango mibali malamu bazali basi mpe ya mabe bazali vacances ekoki juillet eza mwana bendana ngulu alie mokolo na ye nde bino moko boloba ngai te ngulu alie mokolo na epa na ngai te mpo nga so nakela na likambo na ngai na sala naye komata vio na ngai na zongi me bato oyo ngulu alie mokolo na ngo komona mama mokolo mwasi ya libala me aza na sheri ya moke nzelanga te naoya na aéroport eyako koswanga na hotel kote ozolala mobali ayebi kozolala yo moko nzoko ozolala na makambo totika babiloko oyo ko makambo tokolembango mokolo elengelenge bomaka bato te
Ah, babi Nicoletta Ben Anthony Kolo ba sac. Côté ya zali comme mano sac te pour yoka solo. Yana batu ba mema ba sac. Yo memino sac no so yo ngala sape. Tango mona Nicole bo misiko ba sac na o. Nicoletta ba sakala na ba sac te fio. Babi Nicoletta to kota na le 23 juin. So to kota le 23 juin ça la bien. Maintenant tout ba luka deta Nazalia. Nazalia bayaka ndaka nzambe maboko pamba te na offrande tant ozoyemba okende kokabela nzambe ça ra moi bien mibali denga bozo kokende vacances bokendaka malamu bokende osala bafaire tokende kotala baparent to bato batikala kuna baza bandeko na biso toboyi te mais yembe eloko yokeeli tika koyibaka bilamba ya mwasi bokende kokabelaka mwasi mosusu na Afrique yo musala soko beti limelo zu sengla mwasi okabi obeki limeba mono ya mvwama okabo tala te na bilamba mwasi miyake Versace Kaludi nyonso yo kabaka na yo somela bango basoteski kuna bango basomba bajina bango na kato pona someli bango kuna te oninga koya kozwa ya mwasi na mobali mabe ya malamu bazali basi pe ya malamu bazali to contrôler kaka babiloko na bango bazokende na esi bino soka kende somba kondom ake sombela kuna mais tango ya bimi aza na intention wana te bobonde lobi ke malamu tango tine ke malamu ko pese mikumba kasa kende ke bosala mpe batala ye yo saka na conscience oyo bakosala ngo te tobanga nzambe émission tokozwa yango wana na bisi bakola émission botikanga na pema bosana lokoswana après ngane na komuba umbalo badiko yiba bilamba mwasi oyiba kaka mwasi keka mwasi mona ka photo ayeka ka Facebook ozamba malamu babengi o bilamba na yo to mubali no te mubali na ngai mubali na fio mais o ile lamba na ngato bana ko luka yango ça fait 2 ans balandela ba photo mais o ile lamba na ngao lobi kaka alobi awati balandela o basket na ngai batu muso babe oteta muso sombia ye na ngwanzu kuna ote yangai mama elabo bibisa bitu mabobali asilikela nga beta nganzuka ne yemo mutakumba ngo akenda nango baya kotala bakitambala nakanga na kingo epa deka mwasi tala ba mibande basala ka batu mabe to bongsela bango valise ko yango na yebise bino mukola na basi mususu bokomba ba passeport malamu po mibale bayibaka mibali misusu ndenga zo yibela mosana bilamba po yibele mukandele onezaki ye mutamuli kuna bolingo eleki awa vanda aka contrat 5 mois ya 6 mois soto ko 6 juillet ake kuna pa mois na yibela ke bilamba yo ka niveau bolingo to banga nzambe ndeko mbali ke osomela mwana mwasa bilamba na kato chine ezana ngo bango ngani nde bazanga so asangisi ka kato na ya latina t-shirt balata ke tika ko yiba bilamba na biso to boyo to kutani le 23 juin ba parking eza ofeli to limbisana to kitsa minduki to tika ko sabolana to tika ko finga to tika ko kosela na makao na lingi bino ya trop pe na continue ko linga bino na tiki bino ba bisous